Vous avez une classe. Vous avez un calcul. Vous avez un calcul. 3 moins 3, combien? Oui, bah t'es né, il va foutre le minerva dans la classe. Hein? Osa na bikate misat, au lia mon nyonso, et tu as combien? Et tu bien. Mais c'est la mini pour la mérité, nous allons aller là, de quoi? Le roi, quel là? Mon frère, ma kango a fait sa impression. Net ya leki mwa senda kuna nyonso. Et ça n'est pas si mouté comme ça et bindimandima. Mobal nyonso koya, oui, tala ma chérie. Mobal ya batu. Ata ou binelie, zengaluke to kamulango. Jamais ko boye mwa senda ko pona yo. Sois sage ma chérie. Ba condamné ngai 35 ans de prison na sali ka 6 mois na bimi mosi na ngazo yipsanga o akusha ki na procureur pour va libérer ngai tala ki ndumba basi na sala nini pour na mériter nyonso yo raison zo pe sanga o te alinganga mingi alinga ko mona ngana prison te na bima ka kana vino na no to kabwani famille condamné nga o na mobali mabe sa wana kaka pona ko loba na buzu ya baninga eza clarté e bongo ki bogola na yo eza clair ese Oza na mbongo te, me yo wana losambo na yo kaka, nzambe batela ngai pesa ngai long vie. Oko bandolia nini na long vie wana? Boyete pardon. Na pesi mwana voisin na nga 2 euros. Ake de kozula nga telefone na nga na charge. Azo ye la nga ngo, na 99% ya charge. Donc 99% ya charge. Na tuniye, 1% na nga ya charge eke, wopi. Na komi ko begeye, na zomisye, na lobya kende, aye la nga ngo na 100%, ba para na ye bako mousilike la nga. Ou na ti na kasusu mwana na bangote nga lobi, probleme zante, aye la nga ka telefone na nga, na 100%. Na sa ni pour la mériter ni autre soyo.